na balandi nyonso ya www.congodialogue.com. Roger Mugembe toujours ye nde moto asepelisi biso na site na biso oyo ya makasi na formation, pourquoi pas ba émission ya minene na ba artistes nyonso ya théâtre, ba acteurs tout, ba artistes tout, ba musiciens, pourquoi pas aussi les politiciens na émission oyo ya biso ya makasi oyo tozosala na bino. Mosala ezosalama na ba normes nyonso esengeli. David Ka ye moto aza na verite, moto azosimba masolo nyonso parce que nayebi te natelemi na bongo yimeka mpona kosala. C'est un réel plaisir pour moi de recevoir la police comédien. Ye azalaka fier mingi, nayebi te so na plateau mpo osalelanga fier wana na ye. Il répond de David Kambala Rouge, domaine mobali ya solo enini nini wana kaka ye que je lui dis déjà bonjour. Bonjour David. Bonjour maman. Ya rien à dire. Kimisa. So talaka ntango na lobo dali banda. Santi ko moko ebala ko tali moto aza fatigué. Tali moto oyo. Bisengo eza. Bon, ya rien à dire ça va. Merci d'avoir répondu à mon invitation. Je sais qu'on a pris à vous. Na bopete nyonso. Na bofacilité nyonso. Voilà, voilà David Kambala qui est mon invité. Il est tokosola na ye na émission na biso. David Kambala, kombo nini na babengaka bakombo? Oyo nyonso ezosala. Oza na facilité ya koloba. David Kambala, Tapero, Tomena, Ligue des Champions, business ya mbongo, likambo na mona te, même na bien keba na play. Lelo tokomi na système ya garçon sérieux. Donc otalika mwana mobali, oyo mabwanga eza. Nanga tapis rouge nazali koleka na bokoi ngai permettre nga mpe nalinga mingi bosolo, nalingaka mpena kokosakosa mingi te. Naza koleka na televizio na bane moko boye ya bachaine ekomi kokuta bato bambongo. Nga nalobi na niveau na nga mosala na kofuta mbongo non. Omoni yango eloko ezoboma mokili, ezosenga place moko okembo bapesi yo kiti to moko bapesi yo valeur, yo olobi non, bino bovala esu. Ntango kotelema ozosouffrir, bato bazotala bopie kiti te, nzoko bapesaki ye kiti mais ateki kibu monene na ye. Na niveau na ngai ya Tomina, nakofuta chaîne te, chaîne ya télévision, parce que na banorme ya mosala, chaîne mpe futa ngai, chaîne mpe futa ngai. Ozo comprendre? Biso lokoma so lofuta te. Non, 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 ezalaka bongo te. Chaîne nde ekofuta. Omoni ndenge masolo yango ezalaka mpenza. Donc soki postule koleka kuna, chaîne mpe azofuta. Soki ozwi sponsor ya makasi ya bamibanda, c'est ça la logique. Et puis na bachaîne ya minene ya mboko basalaka bongo. Bachaîne moko bapia bino bafrais ya régie. Bachaîne ya minene basalaka na moke facilité affaire atourne mosala, asala mosala ndenge esengeli. Voilà quoi. Nga namonaki non, natiki na ngai ngai na yo signé contrat moko ya ye na honorable Serge Kaye. Comme madame ta télévision ya kala ayebi valeur ya artiste, abi bon tadi banda koleka panda yo soki ozwi sponsor yango oleka nango. Lelo toza na, lelo toza jeudi na 21 heure, oleka ye mabwanga ekomi na suka, bato bazose retrouve na mabwanga. Nayebi te so Violette Dianganga na sucre contredire nga, parce que David Kambala Tapis Rouge aza na biso lelo. Tokomeka kosolola parce que masolo ebele. Oza trop nzozi. Ata soki oleka lelo na 21 heure, nayoki yango kaka epai, parce que biso nayo tovandi na Kinshasa. David Kambala trop nzozi. Toza na structure moko tovandisi, parce que lelo tomona Dadi aza na chaîne, le lendemain Dadi na chaîne kuna, Dadi ajouaka awa, Dadi alekaka telle chaîne, Dadi ajouaka telle heure. Pourquoi pas kovandisa eloko oluka lelo? Parce que oza na art ya mosala na yo. Omoni, kala batelevizio ezalaki ebele te. Kala toyi na chaîne moko to mibale. Sikoyo bachaîne ekoma ebele. Tellement bachaîne ekoma ebele, biso mpe baartiste po tobunda, osalaka effort olekaleka na bachaîne wana. Mosusu, motu mosusu ayinana na x wana, kolo chaîne wana atalaka ngo te. So yo oke kos'impose na chaîne wana, aotikala otala ata mokolo moko te. Ozo comprendre? Neti Grégory Motuli aliye bozo na mbwa. J'ai eu l'occasion de rencontrer na Angola, nde tofandaki nde tika moto olia mwa nzoto atalaka na ye te. Yo moko boye Te. Te, artiste. Babengaki yo loko epata. Non, ça c'est mon jeune frère. Non, moi ya aleki na ngai na makambo oyo loko azalaka te kutu a na makambo oyo loko nde alekaka professionnel. Omoni na basalaka pata na makambo oyo, na makambo na biso baloko balekaka baprofessionnel oyo bapata bosali elengi mingi te po. Mais touchaki yo, hein, parce que la fille ayebisaki batunelanga nanu. Non, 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 non. Kambala loko babengaki, olekaki na baTV tout ya Kinshasa awa, esalaki. Aza danger wana te, c'est mon jeune frère, akoloba ndenge aluki ebe pa ya na ye olema na nini mama, na rien, na rien. Eh, sérieux, wana eza biloko ya mike, bafutilité yango. Omoni jali, c'est mon âge, jeune frère, leki na ngai, leki na ngai na par rapport à quoi? Na ndenge azovivre, na ndenge ye azovivre, azodeba. Soki moto ezalaki kaka bien bien, mais apo ayaka te. Yango nalobi ko soki ezalaki kaka bien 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 bien, batika na ye wani azosala kupa. Le de la salle, nayebi te soki naloba nini, parce que David Kambala baquestion na biso. David Kambala, relation. Non, naza na d'abord ozoka te. Dadi Likambala, likambo na motu te, j'ai aucun problème. Naza na vraiment yana bapati. Natangeli yo motu moko. Tanga na oyebisa yo, nazoyebisa yo mikolo eleki, mwasi nini abri nabengaki ngai, abi yaya, yaya na ngai na bafeti oyo naotindela bana ata mwa 50, ya aucun problème. Tokotoko so na baartiste ya minene, ozwanga baleki ya lelo, nalobi te problème nini ona jalo, ya rien. Bango baza ba ya yebi ti, ya yebi ti, ya yebi. Oyebi DVD, oyebi DVD na DVD na mameto ya kala wana babete nga nabengaka ye DVD. Donc ewumelaka te, ata ezongala ndenge nini, ata soki nomunu, soki otalango lelo, otalango lobi, nsima mikolo mona ezokale. C'est mon jeune na ngai wana, leki na ngai, nazo leo otuna ye wana ya ya rien, ya likambo eza te, ya aucun problème, tozala na problème te, tozala biso bien bien pene ya bien ya bien. Mikolo eleki moto atinde ngai kota balongolo bamonga te, nakomi Sami Mokili, Sami abenga Likambala, kende bapesi yo likonda moko wana te. Soki asengi na kopeyako, naza na contrat monene na Aigle Service. Tikala bando yebiso, kasi naza na contrat monene na Aigle Service ya Michel Machaba. Naza na contrat ye na ye, so na so mbongo nazwaka na contrat wana, kosepelaka nga te, oboya moninga na avantage na nga na télévision kaka. Mais makambo ya biloko ya kolobalobaka na bate mpe boye, tolobaka na biso susu te, parce que ekoporte motu na rien. Eza bisengo na nga moko, ocomprendre. Naa na contrat na ngai nde na boye, bafutaka nga chaque fin du mois. Naza na obi Aigle Service, eza na Limete, na Kingabwa kuna. Aigle Michel Machaba, tipo azalaka monsieur, nakobengi monsieur te, nakobengi type te, monsieur Machaba azalaki na kimia. Obi koyi moko kimia, kimia moko toliaka bakoma na befe moko kimia boye. Oyo Wera apesa Wera na époque wana 10 000 euros mpasa elepi. Talaka na époque wana apesa Wera 10 000 euros. Gasco Tshisekedi na Ligue des champions, aza sponsor na ngai Aigle. Soki otali ngai jedi, omona Aigle Service nayebi sur nalekaka na Baraka, chaîne ya Serge Kalele, jeudi na 21h, samedi na 10h, lundi na 2h, 2h na se mpona bako bato ya butu. Kambala azokokomba te na baquestion na biso. Kambala esalaki ndenge ntango? Non, bien, aza artiste te. Omoni biso baartiste toza na facilité nyonso, mais ozala mpe na mwa likanisi na yo, comprend? Tozomona baninga bazokende, mosusu baoya, mosusu mpe baoya na bango. Ce n'est pas dire nde mosusu azoya te, nde mosusu akoki te, nde mosusu alingi na ye te. Ozo comprendre? Nde mosusu aza na makoki akoya, mais makambo azolinga asala awa, amonika aza nde na opre te. Ce n'est pas dire que soki masa po azoya, nga mpe fo nayaka. Nde mosusu nde oyo oya boye, nde mosusu ozaka na 1000 balles, famille ezali, bamasa baali. Ozo comprendre? Donc mutu na mutu aza na makanisi na ye, ndenge azovivre na bafacilité na ye ya komona. Surtout que peut-être eza na mosusu ndenge ezalaki kala te, eza na mosusu ndenge ezalaki kala te. Soki oluki na yo, okokende na bopete. Surtout que biso toza na mwa bafacilité moko, tozokende. Non, eza basecret professionnel. Ah bon, baninga bake baketa basi. Non, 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 apo akeleki na mwasi jali wana, ozolo bakeleki na bazokenda bakozela. Bon, omoni bapima visa po baréalité eza mosusu, mama. Na soki ngongo ekoki, na kokende nanga, na kozonga. Soki ngongo ekoki, na kokende nanga mpona Ye vraiment depuis Swede kuna, prince Ozale bango baponi na bango www oyo ya congodialogue.com ya Francine Ngembe na yo te. Saisai, lelo bakangi ye. Bino bacomédien, bozoloba nini mpona Saisai? Saisai bakangaki ye, azalaki moko te. D'abord, événement ndenge elekeli, ezaka neti apo ndenge azalaka na motu mpe moko, bazalaka ne mikolo nyonso. Okobenga ye biro, okobenga ye master, okobenga ye noko, okobenga ye. Donc apilisa matériau durable. Awumelaka. Omoni, mwana mobali aza na trois façons. Mama mosusu otali aventurier, mama mosusu otali ya type sérieux, mama mosusu otali ya type logique. Donc aza na bacatégorie nyonso wana. Ye mpe lere soki baproblème azalaki na bato na ye, bon, Nzambe ye moto ayebi. Na oyebi biso eloko moko ya moke, ozala na mbongo, ozala na mbongo, lobi ekoyela, okoyeba te. Nayebi te mona pourquoi, parce que bato bazolukela Saisai baproblème to Saisai azolukela baproblème. Batia carte sur table, banégocie, parce que soki eza mpona makambo ya viol, biso todéplaçaki, tomonaki ndeko na biso Saisai, etunaki ye, alobi akobimisa ata un franc te, parce que abenga aviolaki te. Comme likambo ekotamaka pour rien te, ya mosusu ya quelque chose. Mais babi bino bacomédien bapesaki bino quelque chose na gouvernement po bomarché te na dossier ya makambo Ah, gouvernement opesa mbongo nini? Nde toyoki yango. Moi, j'étais là. Tokendeki kosenga mbongo te, tokendeki kosenga autorisation mpo bapesa biso nzela ya kotambola, po kotambola elamusa bakonzi, batalela biso likambo wana. Bakonzi mpe bapesi biso baraison ya bango oyo epermetaki te totambola. C'est ça la logique. Nana kopia mbongo pour, et puis pour quelle raison? Nasepeli mpo tuli likambo na source. Bato misusu bazopesa yo formation, azokoma ni sur le lieu te, azwi kaka telefone, abengi papa Nzaka, loza wapi? Azwi information ya likolo, atunaka information ya soko. Bakopesa biso mbongo na base nini? Eloba Patrik Abesa, motu na kati ozalaka na mikolo nyonso po ye achange boîte, aza susu na oso te, achange, akomi kota lokola makuna bazo ye aza bato bazogérer eloko na ndenge ya bien, ya kocréer bapolémique te. Oyo te, oyaka na bar wana, oyaka na boîte wana, wana ocrée mwa bapolémique ezanga ntina. Non, non, non. Voilà, ya Denis Kabeza, parisien ya solo mpe napesi mbote. Dadi Dikambala, lelo so Saisai aviolaki, mais image ya Saisai, parce que Saisai, c'est un artiste comédien, lelo soki eke basambisi ye, bapreuve ebimi, Saisai aviolaki, eke bakangi ye, Dadi Dikambala, oza na idée? D'abord, omoni ndenge motu na ngai Lema Wendi le Picasso ayebisaka ngai mikolo nyonso: "Dadi, mpo olingaka komona bapreuve." Soki tolandeli makambo wana, ndenge makambo ezolekela, omonake aviolaki te. Atokoki koleka mayele te na likambo eza bongo te. Biso tozwela yango déjà baprécaution to soki nonono tozwa mayele moko koleka bonono, comme eza na bongo te. Mpo tolinga likambo eyebana nano eza nini, osalisa ya koma wana. Et puis toyeba ndenge nini ya kodefendre. Yo moto opesanga information parce que nayebi ke akendeki na Bandundu, akendeki kobima avocat. Peut-être alingi ase discipline na mosala moko moni ya kokabola aya, parce que biso théâtre ya pasi, bato bamonaka nde totukunaka boye. Eloko ya 5 minutes, so bokute nango na banorme, bokosa yango mpe demi journée. So bokute nango na banorme, tableau kaka ya 5 minutes, me bokosa yango demi. So totie mpena banorme ya mosala ya pasi, tableau ya 5 minutes, bokotukuna yango biso demi journée, bobandi mpena 7h30. Osepeli ndenge batiki théâtre? Te, yo moto opesanga information. Wa yo yebi te, yo olobi nini? Bon, aza na baraison na ye. Nga nayebi kaka abimaki avocat. Peut-être alingi na ndenge oyo olobi na nga, soki eza bongo, peut-être alingi akabola, akende atikala kaka na mosala moko. Peut-être ekozala bien, parce que amana kodefendre bato wana, biso eza kitoko makasi. Mais oui, omoni ke kozala na motu na bino ayebi makambo yango ndenge ezalaka, ezalaka mpe bien mpona kodefendre po ayebi ndenge nini tosufaka. Eza bien, kitoko makasi, parce que ndenge ezokendele, so tocontinue boye, monsieur dema bando oteka mosu, banayebi te, bando kobimisa makala na banza ngungu baya kotekaka. Banda bobanda kotambola, banda bobanda koseka na batv, bolobelaka, bolobelaka kaka mwa si lelo na SOCODA eye suite te. Ah, la vérité finira par triompher un jour. Nzambe ayebi, Nzambe ayebi te. Naleli te, nayebi Nzambe ayebi. Tozokufa te, toza na biso, tozovivre, toza bien, tozosala effort ya kozala bien, tozosala effort ya kozala bien, tozobunda, parce que omoni natie peuple congolais nyonso te. Nakenda na Kini, na Kini omona moto nini, papa Joni makolo kaka boye, omona moto alaka esomba pirate, so osombi car, komi na car, on dirait voiture eza moko spécial, tokosomba ngo pale. Bazomona neti orgue eza mosala moto otanga théâtre, tototanga ngo na tiki. Biso tozwaki occasion na bapo neti moto odie bamikili wana, tozwaki ntango kotanga ti professeur Mwambai na nabungi ye na ina mobili nde toza bo toza na babrevet. Fallait kaka po biso ekomi niveau mpe ezalaki ya likolo, fallait ministre asigne. Oyebi kaka makambo, ministre ala signe, balongoli ye, ministre mosusu fala ye aboye, ayebaki likambo te. Ozomona, mais professeur Mwambai, tozwa cours na zo, tozwaki même leki na kati ya nini, totangaki na esika. Sikone oyo nayebi te so Dadi Dikambala oloba mabe, me nayebi ke azoloba malamu. Dadi, tokomi kochuter vers émission na biso ya okozala message nini na site oyo eyambi yo lelo? Parce que 3W site oyo etikali eza gravé na miti ya bana poto partout, Paris, Bruxelles, tout ça, oyo bakobandaka kotala 3W Congo Dialogue. Ya koloba, comme olobi, eza ya sika, basangana baninga, soki babengi biso baémission, basalaka biso mpe plaisir, bafundaka biso ta bacarburant, ozala bien. Yo oza motuka te? Nga toseki te, bina nakozanga motuka. Nga nazala motuka kuta esala bataxi na toyede peuple congolais. Yo ozwanga acteur ya ndenge nga aza acteur ya nsima ndako te. Esaki yo babie wana, tolinga kolobela yango na batelevizio te. Nakoloba ngo mpo nini? Nga aza na mituka esalaka taxi na Congo, eyosala taxi voiture ya Dadili mpo nakomaka Dadili Kamona mpo ndimaka ya ngai. Balulendo wana eza ya bana mike ya lelo. Nalo nga nanga moto ya bongo te. Nga vantard na ngai, so bapesi nga role, nasali vantard na ngai ya koke elobaka babien. Eza biloko moko osomi, eza biloko moko otikala yango, eza biloko tokolobelaka te bongo. Na amonage nawumeli mpe na mosala, ataki mbambala na bozala nango te. Na ane moko boye, Marius Nkoy, Marius atindelanga voiture moko boye. Na époque wana, voiture wana bakoma kosomba ngo ba 17 000 $, parce que baboyaki bato na 4 na nsima de liboso. Nga sikoyo voiture ezalaki espace ekotisaka 9 à 9 à 10 personnes maximum, bato bakofina na mpe 12, baza bato tout ya théâtre. So otuni ye voiture moko oyoki, soki ata okanga très très. Toboyi pardon. Tokomi te koshikisa Dadi so tobi tozwa yo oéchange biso. Donc c'est déjà la fin. Dadi, okokozala na message nini? Parce que oza acteur oyo toyambi yo lelo, so oza na message ya kopesa. Non, nazo remercier kaka moto ya Metro Makelo, Justin Nsengo, papa na papa na babi, papa na les bons regards, papa na les bons regards ya Jado Bianco, Ferro Makenene, bato bazosoutenir tosoki tobina Miokono Fleurion. Ngai ye. Motema ya sante ya Miokono, bato oyo baosala lisusu bitomi na bilengi, mbuta Metro Makengo, Marius Koi Koi, Marius mobali, Emili mama, bato wana okozala na besoin ya moni ba 100 $. Bato na ngai, bato na ngai. Non, ngai wana bangai naza na bato oyo bazalaka so obengi osepeli aledi grevi futila liyekozola mbwa abima ye mo. Ngai nazokazon nga so natangi motu nayebi ngai atangaka motu te kono te. Nga so nalobi motu seke tomonana. Domtile Makenda, Makenda Domtile, Nzambe ye moko ayebi, Nzambe ye moko apo témoin. Mwasi mwasi nde nzoto, mwasi mwasi nde taille, mwasi mwasi nde elengi. Tabu Fatu, y a rien à dire. Otali mwasi, otali trois. Oh, bato baza te. Charlie Yisi. Hey! Hey! Donc, hey, nga tsoki Charlie Yisi, mwasi nde mwasi. Bon, bango na baloba nyonso bacommentaire te. Charlie Yisi, mwasi. Nakobakisa su maloba ebele te. Bato tu balingaka ngai, bato tu balingaka groupe Tapis Rouge, bafani nyonso Angola baza ebele ebele ebele. Bato nyonso Angola, bamaître dikolo, bamama, bamama dikolo boyambaki ngai. Totikela Dadi maloba. Non. Biso te, parce que Dadi aza moto abali. C'est la fin, bocomprendre, Dadi alobaka mingi. Soki totikele micro. Non, nazopesa ndeko na ngai Suliata Maniata mbote, Ile Simao ya Nadine Simao, Fabrice Ntseka et puis Justin Zengo, papa na Oga Roi David Bikuta ya Finesi Ngoma, et puis Kelly Mukulu. Mwasi mwasi nde taille, mwasi mwasi nde nzoto, mwasi mwasi nde mwasi. Voilà, merci beaucoup à David Dikambala d'avoir répondu à notre invitation. On a profité déjà de la Chico de Olo Mabele Mame. Aussi bango ebele Pierrot El Picasso Zawari, parce que makambo yango ebandi. El Picasso oza biloko matériel réaliste. Smith Kaniki wana vraiment baye bazalaka na biso, basoutenaka biso mwa libanda yango, nayebi te soki bakocontribuer nga na nini epai ya ye moko remeti ya wumelaka. Violette Diangana kana sucre vedi oye sucre partout oyo ele na nini batinda double nationalité. Pesela ngai adisha motomètre. Motomètre oyo ya bato ya David. Adisha motomètre. Vie Darby Matuka, merci beaucoup, parce que malgré action, malgré nini, oza kaka na biso. Darby Matuka po image parfait de bonne odeur. Keli Mokulu, mama na Liadi de bonheur, ye azalaka nanga mikolo nyonso. Lila Semeta depuis Paris, Christian Mayele, motema ya Lila Semeta, Mbaya, frère amour. Maman chérie, je t'aime beaucoup. Maman Bernadette Ekulu Kabange, c'est déjà la fin. David Kabala. Tokomi na biso na suka, soki tokoki kotelema na biso, parce que suka ya émission 3W balobi boretenir yango, 3W Congo Dialogue.com. Francine Git, Francine balobi te mwa mwasi oyo koko bakiselaka bakiselaki papa moto, parce que ya zala na papa oyo babaki bolingo na molai ntango otelemi.